Voilà, bien aimé, bonjour. Bonjour, on appelle Sibino Mbote. Nga Moussali Nzambe, votre humble serviteur, le pasteur Jérémie de l'église ACM. Tozongeli lisusu na problème ya chaîne na biso ekangamaki mikolo ebele na ye pona bino alors Nzambe permettre biso po lelo pe tosolola na ye na kati na bandako na bino na ye kati ya babis na ye partout bokolandanga na YouTube. Chaîne na biso kombo nango eza Shempa TV qui veut dire Chemin du Paradis TV. Oh, chaîne eza chaîne ya maloba ya Nzambe, eza chaîne ya politique te, eza chaîne ya politique te, eza chaîne ya sport te, eza chaîne ya maloba ya Nzambe. Alors avant que nous commençons na ko senga to bondela nanu to tia Nzambe na kati na makambo nyonso po yende mokili na nyonso. Voilà, on va prier. Nzambe ya lola na remercier o mingi po opesi biso ngonga oyo ya koloba de ta part. Tolingi toyebisa bana na yo liloba na yo selon tes pensées oyebisaki biso po toteya na lobi merci Nzambe na lobi zala na biso molimo mosantu akamba biso na kombo na Yesu, amen. Voilà, bien aimé, je vous salue une autre fois, une fois de plus. Alors comme d'habitude vous connaissez le nom de votre humble serviteur, c'est le pasteur Jérémie de l'église ACM. Tozongeli lisusu makambo na biso ya chaîne oyo Shempa TV. Lelo toza na sujet moko oyo tolingi toloba na pamboli muto aza na belle vitrée le président de la jeunesse Simon Pierre to pambolier to pamboli pe to pesi pe mbote ndeko na biso donc lecteur na biso comme na ye prophète Joël Mbote na bino. Merci beaucoup. Alors toza na makanisi muke oyo Nzambe apesaki biso tolingi toloba na temo Nzambe apesi biso. Thème ya biso elingi koloba poison spirituel. Tolingi toloba na poison spirituel. Na lingi olandanga bien, notez bien, poison spirituel. Elingi koloba nini poison spirituel. Po soki tomoni na makambo nyonso ozosalema na mokili ya Nzambe oyo makambo nyonso ezala kaka na poison. Tango tozoloba poison donc tolingi toloba eloko oyo ebomaka, eloko mosusu. Eloko oyo eza koboma. Eza bien toloba na lingala poto banda koloba mingi na Swahili mena poto ede biso bandeko na biso bo baza na kin bao baza na poto bao baza donc ba congolais baza partout bao balobaka lingala Congo Brazzaville Angola Rwanda ba nyonso bayokaka lingala topesi bino mbote. Alors thème na biso eliki koloba poison spirituel. Bien aimé, il y a les poisons. Eza na ba poison misusu bato batiaka na bilei o toliaka. Ozo ndanga bien. Yebisa pe moninga na yo signalé pe ya yepe ala ndangai makambo ekoki ko sauver yo ekoki ko sauver ngai yango wana Nzambe asalisaki biso totia chaîne oyo. Alors tango tozoloba makambo ya poison, c'est-à-dire eza na poison moko oyo ebomaka libumu ya mutu oyo ebomaka musala oyo ebomaka makambo nyonso. Mais poison oyo tozoloba eza poison oyo batiaka na ndunda te, poison oyo batiaka na condiment te, poison oyo batiaka na boisson te, mais oyo eza poison oyo batiaka na spiritualité ya moto. Parce que thème na biso eleki koloba poison spirituel. Omoni mutu tango atambolaka azalaka na eloko oyo babengaka munoko eliaka. Donc tango munoko ezolia donc soki mutu azolia il faut pas il faut batia poison na biloko oyo azolia. Donc biloko wana okoki kokuta ke biloko eza ya kopesa mutu santé, mais tango bakotia biloko mosusu eza donc oyo kozala ingrédient te ya biloko wana ekozala ya kopesa mutu santé te, mais kozala ya kopesa mutu wana liwa. Maintenant avant de continuer na lingi batangela biso na frère na biso prophète Joël atangela biso proverbe 10 verset 11 pour continuer. Proverbe 10, le verset 11, nous lisons au nom de Jésus. Amen. La bouche du juste est une source de vie. Amen. Mais la violence couvre la bouche de méchants. Amen. Alléluia. La Bible dit la bouche du juste. Alléluia. Cela veut dire, Yoka, Jésus azalaki na désert. Tango Jésus azalaki na désert. Bible zo ebisa biso ke lokola diable alandaki Jésus kokende kotante ekomekaye. Jésus a ebisaki diable ke mutu ako vivre kaka na lipa te mais na monoko na liloba nyonso ezouta na monoko ya Nzambe. Donc sango tozoloba monoko ya Nzambe qui veut dire eza monoko ya Nzambe ezalaka na kati wana na monoko ya diable. Maintenant Nzambe na diable batu nyonso mibale bazo utiliser kaka mutu po mutu azalaka kinzoto, mais Nzambe na diable baza spirituel. Alors
yango wana tozo reti tozo tirer makambo misusu kaka kodonko tango tozo mona comportement ya bato tango nazoloba makambo ya poisson spirituel bien aimé dans le Seigneur eza na ba misusu o baza basali yanze baza bandimi lelo baza ya kobeba po bilei o baliaki ya kobandela premier aliment na bango ezalaki na poison na kati yo yaka na église mikolo nyonso ntango yaka na église yo kolanda na yo olandaka mpaka kaka soki oza na baproblème na yo nde oye église kaka soki mobali abeti yo nde oye église kaka soki donc bafere na yo ezotambola bien te ezomarche bien te nde oye na église église eza bongo te église eza ya basantu oyo basi bandimela kristo oyo basalaka réunion mpo tout le temps il faut bakutanaka tout le temps il faut basololaka na nzambe na bango eza lié sacré oyo bato bayaka mpo donc basali neti réunion lokola tomonaka na bagouvernement basi basala tongo parler du peuple kaka par exemple oyo soki badepute balingi basala makambo mosusu il faut bakende kuna bakende kosala nini bakende donc bavandi babandi koyokana nde lokola ndenge moko na église ndenge ezalaka bien aimé dans le Seigneur yoka na bisayo loko moko bato misusu basi baboma mabala na bango mpana kaka mpona koyoka omoni litoi eza pe bouche litoi eza pe bouche ntango bateka yo na église bateyaka yo nini mateya oyo oyokaka eza mateya nini banzembo oyo oyokaka eza banzembo nini mpo eloko nyonso tozoyoka eza neti tozolia yango tozoloba poison spirituel bamisusu basi bateyaka bango deja bamisusu basi bayembela ma deja bamisusu basi babwakama deja me kobwakama na yo soit koteya na yo makambo nini oyo yo ozoyoka na biloko ozoyoka ekokomisa yo ti wapi oza na église bien sûr bateyaka yo nini na église na bino lelo oyo nazoyebisa bino eza na bamiso baza basali ya nzambe me bakipaka na bafamille na bango te bakipaka na bafamille na bango te me oza mosantu na nini ko jésus abandelaki ka na jérusalem yo ozobandela wapi o tozolobaka kindoki eza na famille kindoki ya solo me nani moto oyo ayebisaki yo eza nzambe to eza moto mpo ntango moto azoya mpona kodétruire me ntango nzambe azoya mpona koconstruire to soki nzambe asi atielaka biso basali na ye eza bato oyo donc les hommes mieux placés oyo nzambe asi atiela biso mpo babanda kote ya biso chaque jour toyebaka pensé ya nzambe eza nini pensé ya nzambe eza nini eza misusu basi baboyaka misala na bango nzambe apesa bango kaka mpona nini mpona koyoka eza misusu basi bakima baeglise na bango kaka mpona nini mpona koyoka yango na explike bato na lobi boye litoi eza monoko pe me eza monoko spirituel mpo ntango moto azoloba yo ozoyoka donc moto ntango azolia eloko olie na yo eloko bien omoni ocomprendre olie na yo eloko ntango okende na estomac sikoyo soki poison eza na kati nde ekati biloko na kati ya libumu na yo donc eza ndenge moko na ntango moto azoyoka makambo oyoki na yo bien après koyoka na yo okokamwaki litoi eza monoko mais esprit na yo conscience na yo eza nde estomac ntango oyoki makambo mosusu ekoti na esprit ebebisi yo soit epesi yo santé mpo epesa yo santé il faut ezala maloba ya bien il faut ezala maloba oyo euti na monoko ya nzambe mpo epesa yo par exemple ebebisa vie na yo il faut ezala maloba oyo euti epai ya moto oyo aza moto mabe alors bien aimé dans le Seigneur moto nyonso na kati ya vie oyo tozovivre aza na monoko azalaka na minoko mibale monoko eza oyo nazolobela eza monoko ezoloba mpe soki nalingi natia eloko ekoboya omoni soki awa nalingi nasomba ata bitabe nalia nakolia na ngai soki nalingi nasomba ata lipa nalia nakolia na ngai me lipa wana ntango nakopesa monoko koboya te et puis estomac mpe ekoboya te me eloko oyo eza na lipa wana nde koya koboma ngai yango wana na parole ya nzambe bateyaka yo na église na bino yoka eza na bakristo misusu bazokende koyebisa paster ke papa oteya biso mateya ya boye kala donc yo ozolinga bapesa yo bilei oyo okolinga olie oyo nzambe ye alingi parce que nzambe nde moto oyo ayebaka vi na biso eza ndenge nini spiritualité na biso eza ndenge mpo apesi biso baprédication moko oyo koki kosalisa baconscience na biso mpo tokóma ya nzambe mais yo ozolinga kaka baprédication na bino wana bien aimé dans le Seigneur nazoyebisa yo ngai esclave de Jésus nazoyebisa yo ke ntango moto azoya na église il faut akende kotanga
ata awa na monde ata église moko te okokuta que moto ake classe azoyebisa enseignant que papa maître aujourd'hui tu vas nous enseigner les mathématiques non donc biloko oyo comme leçon enseignant wana préparaki nde akotangisa lelo bino bapasteur bozozela bandimi bayebisa basenga baprédication soki oteyi omoni bato babeti maboko donc okozongela kaka wana okozo ntango tozoteya tozoleisa bango mais tozoleisa bango ndenge mpo bango baa babrebi matiti mabeso eza nde prédication tozoteya ntango banda ozala pasteur ti lelo est ce que okoki koprésente ata 10 âme na nzambe oyo osi oconvaincra na parole oyo nzambe atia kati na yo baoyo basi babongola mitema na bango bakoma ya nzambe à part badiscours oyo tosalaka na ngai naza mosala ya nzambe mpe ngai mpe nazomitia na kati ya groupe wana donc lelo nazosenga epai na bino bandimi boyokaka makambo mpo la bible dit ceci mon peuple périt faute de connaissance soki bazoteya yobi teya te omoni oza na mwana aboyi mwana aza soki 3 aza soki 4 mwana oyo ayebaka papa na ye te okoya lelo na cédrik papa na ye akobenga ye papa yaniki papa na ye akobenga ye papa ntumba papa na donc akobanda mutu nyonso okopresente comme père akobenga ye papa mais mutu asama aza mature soki ayebaka papa na ye mais oyebi ye moto mosusu ebisi voilà ton papa akoboya mpo ayebi déjà papa na ye yo ntango oza wana est ce que oyebaka papa na yo nani donc bakoki kopresente yo n'importe quel dieu yo ondimi na yo parce que oyebaka nzambe na yo te oyebaka nzambe epuis nzambe etika nayebisa yo nzambe aza kaka ya bikamwa te nzambe asalaka makambo nyonso ntango oza wana nzambe aza nzambe ya badiscipline nzambe aza nzambe ya bapunition nzambe aza nzambe ya baélévation aza nzambe oyo asangisaka biso tosi totelemela kaka place oyo ya baélévation élévation eza bien mais mpo ozala élevé omotaka tala nayebisa yo mwana oyo aza moke azalaka élevé te ata soki basombeli ekiti na ye me mokolo soki ya ye akobotola kiti wana ye avandela yo ntango ozosenga élévation oza na niveau nini bien aimé dans le Seigneur oza na niveau nini nzambe azalaka na monoko te ka bilobaloba omoni biso te nzambe aza na motema awa na église na biso lelo nauti koteya thème na biso ezalaki la différence entre l'esprit de Dieu et les pensées de l'homme misusu bazotia pensée na bango batie na kati ya maloba nzambe pensée ya mutu mpo ezala ya nzambe omoi soki mutu wana aza na saint esprit parce que biso yoka Jésus ayokaki bien que ayebaki bien que biso awa na ngomba lokola bible elobi que elobi malheur à la terre car le diable est descendu vers vous animé d'une grande colère alors Jésus ayebaki bien que toza na diable awa yango Jésus alobaki avant que dekena kotika bino bana bitike te donc on a kosala makasi mpona tindela bino molimo mosanto mpo bango bao basalaka makambo ya mabe baza na tata na bango le diable biso mpe olie tomikosaka ke toza bana ya nzambe tozosala bizaleli ya satana wana toza bana ya nzambe te mpo tozala bana ya nzambe ya solosolo lefo toyokaka makambo donc maloba oyo ezouta na monoko na nzambe bien aimé voilà c'était juste donc kokota la soit ebandeli oyo nayaki lelo mpona pesa o mwa pensé moke oyo nazalaki nango nga mosali na nzambe pasteur Jérémie ya église ACM tokozongela je crois chaque dimanche nakobanda kofri bino émission moko tozongeli lisusu bien aimé eloko nazosenga na yo sabone mpo soki osabone te nzambe akolinga te soki okosabone opesi epuis otindela bato biso basabone babanda koyoka ta pensé ya nzambe azopesa biso mikolo nyonso mpona lokumu na ye bien aimé soyez béni partout où vous êtes nazoyebisa bino ke il faut tolandaka maloba ya nzambe po poison spirituel eza makambo oyo tozoyoka oyo ezouta na monoko ya nzambe te ntango tozoyoka yango ezosalela biso mabe donc ezodétruire vie na biso ozoyoka par exemple oza jeune prophète nzambe asi asungi yo nzambe apesi yo moyen nini okoki kozala mosali na ye mais oyo koyoka kote mosusu baye kopesa yo bilei ya poison bayebi soki nzambe azoyebisanga ke nzambe azoyebisanga ke paster na bino azobundisa yo mingi sala makasi mpo osala nini église na yo mpe ondimi yo omona wapi ntango bazoengage moto batindi moto mosusu ayekende kaka chef ya mosala ye moko ye moto oengajaka soki nzambe atindi yo ofongola église nzambe atindi yo osala makambo mosusu oza prophète akoyebisa yo moko lelo toza na makambo mosusu bapaster bazoteya biso
makambo biso ba passer toujours te abino makambo mususu oyo koki ko donc ko binko longola bino na nzela ya Nzambe po na ba gloire na biso. Alors nga pe na sengi bolimbisi pasteur yo petango zali tango koyoka nga senga bolimbisi mama yo pote yaka ma sœur ote yaka oyembela kanzambe na yebisu yo bien que senga bolimbisi pa Nzambe po musala ozo sala eza musala Nzambe abengela yo te ozo sala makanisi na ba penser na pona lokumu na yo moko ozande ngoza wana si bande kona bazo nyokwa bande kona bazo nyokwa ozaka bato misusu oza ya Nzambe bizali lwana ozo sala eza ya Nzambe yo moko ebi wana question mark ndenge balobaka point d'interrogation soki makambo wana ozo eza pensée ya Nzambe. Alors merci bien aimé bao balandaki nga bao bapesaki nga matoi na bango nalobi merci mingi apesi bino mbote tokumisi Nzambe oyo azongisi biso na chaîne na biso Shempa TV Chemin du Paradis TV na mokolo ya lelo le 12 ya 6e mois ya 2022 toza toujours continuer donc les dimanches mosusu donc chaque dimanche tobanda kopesa bino tokobanda ko offrir bino émission moko pona lokumu ya Nzambe. Merci mingi, ciao, botikala malamu, que Dieu vous bénisse. Amen.